musicien neti ya nani? Hein papa, yo muto de la naza musicien nao. Ata yo moko, yo telemi peboue, Rio telemi. Ah, ça veut dire à part BCBG Penako et Loti. et teloti. Ah neti nde. Ce qui balle de match bimi, c'est que JB Mpiana fois kufa. Ya wana ba obango ba ko bimisa balle de match bien de. JF Ifonge, liboso dans un répondre que c'est kaza nzambe te. Bato ne ba comprendre la te. Âge musique et bêta âge bêta musique te. Et le bêta musique ça fait talent muto azanango et que non génération na bango baza génération wenge. Bato tout oyo ba monde ba jeune nyos tout bazara boye. Souci na bango ezala bazara loko a JB Mpiana. Bazara basala net JB Mpiana. Bon, on appelle auparavant ba concert na yo journaliste bazara tout na question wana loko na yo ka ki on a noté mais na on a téléphone nanga. Puis je ne pense pas que fidélité est à défaut. Giroje ton siara na mona kyone bale hey ya motema na ngayo kona jena kati kuna yo kolo belangai maloba kamate maloba zomite liloba moko emerons kapinga je t'aime yona ebale ngana ngambo Julie Weston yo hafongo li prison yo koti singai nakacha boloko nakuti fango la paradiso oyo babenga kabolingo hey l'amour ye tout cela parce que yondimi nazala molonga ninayo giroje tansia et pourtant na biblia e komama tolingana pour que ça li contraire la Bible n'est-ce pas kiati c'est pour na pesi ya mutema nanga nyonso do komisinga esclave ya bolingo nayo do kangi rio notage na boloko ya bolingo aunata urumaye Justin Kwenzale maître Mikina Luanda Moro Nongo Frida Mushi. C'est pour na pesa qui yo confiance nanga nyonso. No komisinga esclave ya bolingo nayo. No kangi papa chéri notage na boloko ya bolingo. Yo kanga tamwa mawa giroje tansa. Kotikanga na pasi ya buite malela de London. Merci beaucoup. Voilà, c'est ça l'ambiance sur mon plateau de ma référence télévision. Balobi Nalobara, toujours l'Éternel est mon berger. De quoi je manquerai? Donc, je ne manquerai de rien parce que l'Éternel est là. Merci à vous, fidèles abonnés. Je sais que vous êtes nombreux à m'attendre devant vos petits écrans. Merci de m'accueillir sans protocole chez vous. Moi, votre humble servante Karine Kachale. La couleur, c'est jaune. Hein, Binomo Bomonit, il a représenté Rolobezan en Oté. Mon invité spécial, il y a Lelo Nalaka Kibino, de Rio. Il est là aujourd'hui parmi nous. J'ai le réel plaisir de le recevoir. Et j'ai dit Rio, bonjour. Bonjour Karine. Bonne santé. Oui, santé, ça va. Malgré tout ça,
mode de confinement, mais bon, ça va. Voilà, en mode confinement, mais ça va bien mon arrive de BCBG en l'obébé les anangoté. Je vais lui laisser le temps d'essayer un peu de nous expliquer comment ça se passe dans le système à pandémie, yo bazo s'en sortir ndenge nini. Bazara confinement, venez à confinement to moi d'activité à moi kuzu, moi répétition, moi kuzu, moi coulisses pour qu'avouer bébé nangoté quoi. Est-ce que Zali? Bon, en fait, il y a des fois, mon patron a dépêché à Bisso, mon automatique, moi je chauffer, moi voir, moi chauffer pas instrument. Il y a là 2 jours d'autres chauffer instrument. Donc, même pas répétition comme répétition vraiment d'habitude, n'est tout ça là cas. Toujours respecter mibeko ya bakonzamboka, mais 2 fois moko moi chauffement même penandako un artiste c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Ce qu'on a forgé, on a régressé. Et le patron n'angabi, celui qui n'avance pas recule dans les trous. Donc tant on a avancé, donc on a asima. Donc faut toujours Kingo Dingo déjà toujours chauffer quoi. Ok, merci. Comme le dit Bin Adam, l'homme qui a mis l'eau dans Coco, mon grand frère chéri, le patron de l'entreprise BCBG, que celui qui n'avance pas recule dans le trou. Voilà, biso toujours avancé. Malgré la pandémie, tous a toujours les gestes et barrières, hein, un mètre, skola maboko, tousser na coude. Donc voilà quoi. Hein, so tambola milieu public, oche mo cache na yo pour ça la kaka bien. Voilà Rio na keimba umbango en tout cas na tunité bonne santé à papa chéri. Ouais, papa chéri ça va. Papa chéri de tous les enfants, donc ça va très très bien. Voilà. Voilà, papa chéri ça bien par la grâce de Dieu et mais un peu que bête la biso lisolo à BCBG. Ben BCBG aussi ça va, tout ça très bien. Je crois que te belé bazo s'impatienter na disque na bango. Nouvelle canon pe ça bango est que maramnos tout a fin prêt. Donc je crois que après confinement beaucoup CP là quoi. Boza déjà au CP là parce que boza na chance ya ko pour orchestre le roi BCBG faut the best of the old. Les orchestres mo pe ça la machine à musique, les orchestres mo ko pe ça bino bonne musique toujours. Donc tant on dit que robima bo comprendre pourquoi disque ça ko umela parce que biso ba ben température à musique. À partir de que nous comprenons que la musique mikolo est kende boye. Le roi mikolo to nyati te on doit comprendre musique est tepa. Tant on nyata on dit que le couleur pour comprendre non pourquoi disque ça ko umela quoi. Voilà. Ben voilà, fidèles abonnés de ma référence télévision, j'espère que vous avez bien suivi avec beaucoup d'attention notre artiste Rio Alobi que BCBG ndeka biso sotoyebi machine à musique après c'est raison pour laquelle hein disque zo umela mais Rio ngana ki rumeur moroboé prophète moroboé azara musicien makomi prophète Lionel Chamala na comprendre était comme prophète JF Ifongi comme prophète a prophétisé qui a le que ce qui balle de match bimi c'est que JB Mpia na fois kufa ya wana bo bango ba ko bimisa balle de match bien deni bon ngape auparavant concert na yo journaliste bazao tout na question wana loko na yo ka ki on a noté mais nazana on a téléphone nanga JF Ifonge liboso nazao répondre que c'est kaza nzambe te parce que tant on nzamba pesera jamais don moko sans provision en fait prophétie moko sans nini ce qui est qui réellement bongo il fallait Moussala Nzambe akende au pré-artiste pour Nzambe soit tindio na mission faut que nango na place à tindio nango au pré-artiste pour yebise yango c'est chose qui n'était pas fait au fait na yo kango siko après ngala landi JF Ifonge a le bagi bongo te kutu abige yepo na ye eza ala Moussala Nzambe mais bango nyos génération na bango baba wingeman yaza wingeman donc azala pe a wenge non yaza ki mise ya orchestre mususu OK mazane wingeman OK orchestre wana to tangati ngana tanga kombo na tangati mais
Donc alobi ke non génération na bango baza génération wenge batu tout oyo ba monde ba jeune nyonso tout bazaka boye souci na bango ezala bazala lokwa jibe mpiana bazala basala net jibe mpiana donc jibe mpiana azala kwa modèle na bango marque na bango au fait nenga loba mais aloba bongo ti aloba makamu mususu bato ba interpréter makamu mususu naza nango na nini nanga soki olingi na rotinelo ngo osangisa na montage na question o comprendre que mosala nzamba loba ne bongo te donc disque ekobima disque ezakinde eza disque mo très combattu et zoaki ba contre-temps ebele l'air disque sili papa chéri nga kendo sala mixage a sala accident na nzela a azongine na ndako disque sili papa chéri alinga kendo sala nini bayoka ni soutenir produit parce que yé moko muto asaki bambongo na yé moko yé muto amizaki balar na yé pour na enregistrement alors le comment est-ce que bayoka na producteur pour na parce que lelo vente ezaka te que cassette lelo ba vente comme na ba système ba vente électronique alors fallait bayoka na comment est-ce que ba osala pour na l'artiste a se retrouver na kati et yo ça que bayoka ni soutenir producteur l'air susu yo ke alinga kendeli susu et yo comme susu makambo ya pandémie ko ya lisusu donc eza moni ndenge toza neti ngana za moboti biso ba boti mwana na mwana za na ndenge na ya yelaka mwana mususu aoya na ye normal asali 9 mois abotami mususu pa robota ma prématuré mususu pe romona pe à l'équipe na 9 mois wana et l'équipe ne suis pas robot à mazobela musu do mutu na mutu azana ndenge na ye mais moi na wana pas le balle de match ata très combattu pour ba yebika oya ko nya na ba température moko oya ko laksa température ya magamu ndenge za ya omoni ya umelaki ma lokwa biso to na biso ba l'échec to tikeli bango kaka tant biso to roya na biso to roya kaka ndenge to yaka mais boye ba ki wana za BCBG for the best of the is big number one for Mukongo. Voilà, merci beaucoup. Merci Rio pour la confiance que Pessingaï a partagé plateau Mokonanga Sousoulelo. Rio, naza préoccupation moko. Ba abonné nanga ba obenga ngai bazo c'est lamenté. Bele tozo yo ka ba o ba bana moi mikie bana bozaki na ba ya mikie. Balobi que bino bokomi tellement mikolo mingi pembe na papa chéri bozo lingo kendeti ba wa mikie ba yaki ba yeye ba kei net beritier wata par exemple bazara bana na kata ndako ba kei ba sali ba succès ba fali popa bazara bana na kata ndako ba bima ba sala ba succès ba kenda ba koma ba leader mais apparemment bino bolika ki bébé toujours papa chéri pembe na bino toujours papa bokola to bokola ti bon au fait moni ba ne ba comprendre raté âge musique et bêta âge bêta musique te et le bêta musique ça fait talent muto azanango et puis je ne pense pas que fidélité est un défaut cause à la fidèle na habité ce qui est synonyme ya est défaut je ne pense pas ba artiste mutu na mutu to botama na mutu jour na ye to ko botama pe jour moko timba na nzuzi mais mun na mutu an étoile na ye mun na mutu na ba ambition na ye beaucoup de mantim mananduzi mentimba bali yonduzi bali noti ko c'est la mentité ezandenge nzamba sala batuna ye donc Rio comme on a héritier comme on a matondo te muna mutu na kombo na ye ana ba ambition na ye neti Rio a kota wenge BCBG c'était juste ezaki gagne peine na ye ponanga eza gagne peine nanga eza musala nanga na zu musala nanga alors pourquoi kaka ngo ba pété ba nyonso o ba ngingaka ba koma pe ba patron ya ba groupe na bango ngo ba teke simba kaka oko sa pe simbité siko Rio az artiste munene ya mboka ya monde asali lo moko bu ya munene e simbati o monte ki ça moi genre donc ngai na kota orchestre BCBG ezali lo wa gagne penanga si lelo na kata musana na poste na musana na do exercer ceux qui ne na do exercer en bien te ouais ça va mais ceux qui na do exercer en toujours car bien alors pourquoi pas musique est bête net lelo to OK jazz
OK Jazz ba papa Lutumba balongwa na OK Jazz ta bazala na OK Jazz ba viendombe opetum bazala na OK Jazz ti na suka elingo bateke ba faux musicien non Lutumba na ngwa yebite que Lutumba za monument en mboka na biso azala toujours musicien ya franco ti et kokoma na suka l'homme dispose et sali qui basa la groupe basa la pek basa se retrouver sous car dans l'ensemble basa makam na bango moto na moto wana ndenge na ye o pe bakei simbi coup de chapeau félicitations héritier félicitations machin donc voilà mais Rio eza Rio na moto wana ndenge na ye d'ailleurs kutu netinga eza ça fait pas partie à ba plan nanga ya kelelo na koma patron à groupe Mombo. Les gens ont commencé à écouter que ce qui musique était après musique. Et là on a commencé à sentir les autres dit autant trop na mona na santa appel en Nzambe. Je sens que na comme ngai soit na bongisa na komba na église soit Rio a dévancé soit pasteur Rio soit chanteur Rio. Et comment on sala ngai donc ba souwe na ngai lelo koma yango wana mais na ko sala ngo bongo te po eza faut bazela appel ya Nzambe ce qui appelle Nzambe et ye lelo quand ne otota nga micro boy ba benga répétition o senti Nzamba che lourdeur kati nanga atini ngai na ko sambela donc lelo requête nanga yango wana yo en tant que sœur nanga et nazo biso vérité lelo requête nanga yango wana na pesi na batnyo stu basambelaka soki lelo un jour bocham na ndeko na bino Rio na mabondeli asala oyo koma suwe na ye en dehors soki kozala sous musique te voilà. OK, merci beaucoup Rio Nalandi na ke Rio pena tata mobimba mbuyi munene mula imbinga boy chasi ko longola na bese chaineti musicien ya koza neti musicien neti ya nani eza mobulu Rio musicien neti ya nani papa yo mto de na za musicien nao ata yo moko yo telemi pe boye Rio telemi non, ça veut dire à part BCBG penako eloti neti ndeni. Ben voilà, merci beaucoup Rio. En tout cas, ngala landi on a bouquet bignonso. Au lobby, l'homme propose, Dieu dispose. Chaque chose a son temps. Et là on a logo ezana ngonganango. Mais Rio requête naye et amikolo eza que Nzambe abengaye. Pour nous musala naye. Mais Rio ata kutu appelle yena nuti. Au visera que ceux qui neti se transforment que non neti na église. Otika la ka ko yemba to ko exercer loko mususu na te wana siko nde berer batu basalaka Nzambe tanga ko benga oyemo ko yebi musala opia yo ndenge zaka wana batu musu ba confondaka loko za ino chanteur na mukili oke kuno ko mpe ko yemba yango mpe bakenda bakumu yemba pe simbite et pas Nzambe ngo bakate ko zo foza grand chanteur te et pas Nzambe za soki yende osali makamwa en complicité na Nzambe au mone simbi akozala ozali no chanteur na mokili tango ekoma pana ye pache opeka chanteur musu pe kozala oza chanteur na mokili tango ekoma pana ye ache oza prophète mususu akotia yo oza pasteur neti nga nasambelaka déjà namonaka na kati nanga baatu moko ezali namonaka nazaka na don ya guérison nazaka na don ya discernement so che pena le boko amtabi oui na sort au nom de Jésus. Si Nzamba sala anangai asala ananga na moni yango na sala ngo pemba lebele na mona kango na mona net collègue nanga Jules ye pas sambela ye na mona Nzamba pesa likabo ya koteya. Ouais, le professeur Jules Kibens, mon grand frère de cœur à qui je dis bonjour de là où tu me suis. Ye Nzamba pesa likabo ya koteya ye moko tute na maman na ye soko vaina o senti oh pena muteya ya Nzambe ozomona. Donc tant que ya okanisa kena okende oye so so pesa ka suwe na ye akanisa kuna okende oye mbapa non Nzamba benira pese bible ba noter. Donc voilà. OK, merci beaucoup Mary. En tant que musicien profane comme on le dit, osa quand même un musicien de l'autre monde, un musicien chrétien ou appréciaka. Non bazande c'est comme moi bien ba ko ata trop.
baza belé baroza ebele baroza neti mois 3 mais si on a mois 3 wana j'espère oyoka bango pete yo pona kaka moko na bango o salela biso moins pour oti oyoka kana tu peux te défendre aussi quand même o salela biso moins extrait ya mokili wana mosusu soki boboyi kondima botuna tabe égyptien bamona mai kokabona na biteni mibale soki boboyi kondima botuna ta ni Israël les tombeaux est vide kundeza polele les tombeaux est vide kundeza polele wana frère na biso van ouais na sentir vraiment na moni pena ko komi donc yo pena ta vocation yé na moni ke lisangu pe ekoya na ngote oyemba no pa po normal ngamo pena na sentir voilà ba landi à ma référence télévision c'est ça invité na bino ye yo Rio na bisabino na zo la bino ye na a sepel sabino tala bana BCBG ba sepel sa raka beaucoup na bilenge zalaka na okaka donc pour moi je dis un grand merci à Lionel Chamala, le chasseur d'images, bon caméraman oyazo sala ke bo sepela na ngaka ne bo sepela na ngai d'habitude. Merci beaucoup à Christian Kenzo, merci à mes filles chéries Elvire et Douce, merci à ma maman chérie que j'aime beaucoup, merci à ma grande famille bino so bo soutenir ngai par vos prières, par na marambe belé ou ça là que ngai nazalara bien atambola pe bien. En tout cas je vous dis merci, vous êtes tellement nombreux aquí na Brazza, par-ci par-là, aux États-Unis, au Canada, vous êtes nombreux à me soutenir. Merci pour vos prières, merci pour tout ce que vous êtes en train de faire pour moi. En tout cas que l'Éternel vous le rende au centuple. Malem betozo ke na ko chuter pour na ko kanga temps na yo mingité parce que Rio je n'ai pas que ça à faire hein. Ça l'état peso zelangai, malgré je me suis excusé que je viendrai un peu en retard. Mais Rio nalingi otala un peu caméra au solo un peu na ba fan ya BCBG o yebisa bango oyo nini za kati na mutima. Ba fan ya BCBG merci d'abord d'avoir choisi Orchestre Loco à BCBG. Merci aussi de nous avoir soutenus durant tout ce temps. Merci beaucoup. Merci pour notre patience nabino. Bozala toujours, bozala choix ya bien ya pour Orchestre Loco à BCBG. Bokosepe là pour boyebi pe boana leader, le leader qui assure. Donc bozala toujours kaka. Bato BCBG ba vrai. Na peut son en profiter na saluer bango ceux qui paysan. Ça viendra. Ouais, voilà donc on a rôle bana bango ka yangwana. Rio, dernière préoccupation nangai dans balle de match. Vous en un titre moko? Bien sûr, on a un titre dans balle de match. Et ça dit que moko costaud parce que Papa Chéri a payé chance na plusieurs artistes ba signé. Ba loko ba Gezula, les poumons Gezula et nani Jérémy Kitubu, Achudangenge, Nono Fuji, Jidel, Kibens, Sege Magnata, Maître Fikare, les doyens des doyens, a payé chance na ba tebele ba Didi Kalombo et ça disque mo ya costaud. Nga moko pe pour nous répondre à la question na yo, nga mo pe na titre na kati. Voilà. Est-ce que secret toko yeba? Bon, batunde ba deux doigts bazande trop. Deux doigts bazat trop. Voilà, on s'abstient. To titre li tongé. So to ronya tela ba to pour landam na biki place là où tu vas en venir. Parle la biso mondambuko et puis nasima ro palo la wana tu fais des dédicaces. S'il te plaît, j'ai ton prix. Pense à moi. Son belangali tongeno. Soko ke marché, me melangali tongeno. Pona sepela. Utana kumba zemi. Température nangai he comme varié. Oyebi bien que nazana nose hey.
bebe azotungisa na kati ya ventre esika ozali kobosana te litonge na ngai onasengaki yo pardon motema ezosenye litonge ya mama filo eza elengi na lolemo ya papa Cardozo Mwamba Mathieu Mbumba eskolingaka bebe Younes sokolingaka yelobela yata moi je t'aime ata moi bisou sombelanga litongeno sokoke marché memelanga litongeno pona sepela talanga lelo yo zoto mike nanga ezali maladi te sheri na ngai nasengi nanga bandon kabela mwasi mbongo ndenge olingi me soki ozangi tendresse eza mabe jino mbongo nasengi nanga bando Mamadou Arisho Bibi Chamala Marlène Moulangala Naleli Didier Ngandou Ingénieur Blaise Mokuse Atalo Parararara Parara parara Tururu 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 Siko na nga koto elikutwa siliki pwa mataki singleton lelo biso tomati imibale klet kabe ya korino zoko zalaki no angelu oboti lelo mapapu yo wano linyo kendo tika ngai mokwe nakodiembela yo na lipapu tokomata biso mibale wow. Boya ye nazo sasanga ya déjà Lionel Mobete maboko mabele komi ozonga mai ndenge bandaki ne bandeli likolo ekomi ofungwa mayo angelo komo kende yo tika ngai nakodiembela yo na lipapu etokomata biso mibale. Voilà, merci Rio. Si tu peux faire tes dédicaces parce que nous sommes pratiquement à la fin de cette tranche. Ouais, dédicace na pesi non na Code Coco Komboui, hein? Grand frère propre. Na bato ba ebité oza petite sœur na biso propre. Donc cousine petite sœur ya Coco Kokomboui. Oza petit frère ya papa chéri binadam. Na pesi ba mbote ya trop famille mobimba. Oza pe mwana ye. Donc happy birthday. Hein? Mon patron, mon boss, le leader qui assire quoi. Donc na pesi pe mbote place azali, na pesi baza moi ebele na pesi masa nanga Gauthier Mudiata kota na piste sangisa couleur ya rouge, ya noir, ya vert, ya orange, ya mauve boka lokolo. Na pesi mbote place azali, na pesi les grands mayas et Dobila de London, na pesi mbote venanga Klets Kabe ya plus important que les minéraux. Et na pesi mbote na pesi les conseillers Thierry Betou. Thierry Betou Chituka. Donc na pesi mbote place azali, na pesi Nakuzu, mais c'est Nakuzu Joe Design mbote a trop César Passio Tiango, na pesi mbote baza mo ebele petit nangai Didier Mpiana garçon c'était mai, na pesi Luison Mbata second hand, petit nangai Dune Luanga, na pesi mbote a trop petit frère propre, na pesi petite sœur propre Jires Moulamba mbote a trop. Na pesi baza vraiment à moins que au Katanga baza ebele na pesi petit nanga Sorozo Mirozo hein ala petit frère madame master Sorozo Mirozo na pesi mbota trop petit nanga NF Nono Fuji beau garçon na pesi mbote na pesi baza pena moi ebele na pesi pasteur LP Kalenda na Afrique du Sud na pesi mbote a trop na pesi Bazilengi yale na pesi mbote place azali William Tshisekedi Guijou Maela mwana Amerika Prince Bemeno na Dallas ya Jean-Pierre Mungala ya Gigi Mangwana Serge Pava le prince de Paris baza belé soko katite italio na pesi velanga Cardozo Mwamba muchu wajiliji. Merci beaucoup, grand merci à vous, fidèles abonnés de ma référence télévision. Moi, ayogi kombo na ete aya finanga kati na kingo lero na pesi fils Mamba donc mbote ya trop donc na mukarame. Ok,
Ok, merci beaucoup fidèles abonnés, merci. N'oubliez pas de vous abonner, de liker, de partager et surtout ne manquez pas d'appeler au numéro qui est affiché au bas de vos écrans. Quant à moi, je suis pratiquement à la fin, je finis cette tranche en disant un grand merci à Rio de Janeiro pour cette confiance. Tu as été surpris. Oui, ben, été répétiteur à Kota Masolo. Mais pour moi, ça a été une surprise agréable. Yarobime, la grand frère Nathan Landa Kuboye, ça m'a fait énormément plaisir. Vu que c'est le mois de juin, en tout cas, papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans Coco. Joyeux anniversaire. Donc, moi, mon bimbati, les 30, tozo fêté car anniversaire à Binadam, pour one dress code, to fête à penati na fin du mois. Bah, champagne et la manon, malgré confinement. Je dis un grand merci à Christian Kenzo. Je dis un grand merci à ma copine privée personnelle depuis 00 quelque part. Ma coach personnelle, Yomoro Yebi, tu sais comment ça se passe. En tout cas, abonnez-vous massivement, partagez, likez et surtout Bobenga. Bobenga, pena pour n'a besoin d'appel. Moi, western, moi, ni ça l'arabien. Bobenga. Moi, je vais laisser à Rio le plateau. À Sarana. Quant à moi, je vous dis bye et à la prochaine. Ouais, tout ce que je trop n'aime, moi Mouraya, moi Nzemba papa chéri, il y a nini, il y a Nzemba papa chéri, il y a balle de match. Linda rina nangai na bombela elga nandimi elga kufame nandimi kokwa kufame elga nangabika elga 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 kobo yangeza solution te elga nazananga fanatique na yo koza pete elga kosambriete chérie. Voilà quoi, c'est BCBG for the best of the all. Speak number one, check, c'est pas pareil. C'est du lourd, il n'y a rien en face. C'est ma